Yokolukaluka kaka mbongo, bisengasengela ntango nyonso. Okanisi nde okozwa mingi, ndeko ya mwasi, okomikosa. Bilekalekaleka ya pamba, bilalelalela ezangi ntina. Okanisi nde okozwa mingi, ndeko ya mwasi, okomikosa. Mbwa azali na makolo mine, alandaka nzela se moko. Kobosana te, awa nazotika yo awa ndenge kaka tosolola pati, ayeba te bakope toza na nga na yo, ayeba te. Vanda mpena niene, kovanda awa akoka koyeba te mokolo moko te obetele baka no. Emonanaka nango te, emonanaka na miso. Nga na banolalaka te, omona nini? Na telefone ntango nosololaka. Bayeba te, bayeba te, moto ayeba te. Awa ntongo kotikala lipati, nazoyebisa yo, vanda na ye lokola bamonaka na moto, koyebisa makambo na biso te, oki? Ekomi. Zela ngai. Oya nde nayebisi yo na ozalela ochange te, donc aza un temps apeti nanga motema. Bandeko ya tamaka pelisi tama koyokaka bandeko na Tamaka Kinshasa. Sasa bo kasi bandeko koloba te, toyebi yo nini, toyebi leka. Mon baby. Leka. Bien, sinon ils auraient parlé, c'est sûr. Eh bien, on ne sait rien de plus que la police. Tu as dit tout à l'heure que cette affaire est confirmée. Oui, tu as raison. Bien, allez vous reposer. Attends. J'ai besoin d'un chef mécanicien, sinon je resterai inquiet. Pourquoi? Où est passé Winterbourne? Oui, il s'est brûlé le bras. Dites, je croyais qu'il accostait son bateau à ce ici, non? Oui, en général, c'est ici qu'il accoste, mais ce matin, il est déjà sorti. Quoi? Déjà, cette heure-ci, il est déjà parti pêcher? Oui, moi aussi, ça m'a étonné. Et qu'est-ce qui se passe, dites-moi? Ah, tikanga yo. Gelo naza asombeli l'école, balobaki nini mpona piscine? Maillot de bain ou bien singlet, nayebi te. Nazwa yango zwela aza na bikelo. Nazotuna mbongo, nakotuna nakuti nani? Voilà, courage. Quand maillot wana oyeli Gelor nde yango moto impressionne ngai yo quoi. École esengi mwana nyonso azala mpona piscine chaque mercredi maillot de bain. Ale, nasombela mwana te mpona yo. Nasombeli maillot de bain, maillot de bain, mwana ngo mwasi yo mobali? Mais namoni na carnet mwana bakomaki mpona piscine chaque mercredi maillot de bain. Yango naye na maillot de bain na ntango tokokola, tokolata nini na mai na piscine? Maillot de bain te, maillot de bain te, maillot de bain mpona sombi parce que namonaki. Tikelanga makelele wana. Bato bana mike bakotinda biso nini ava bosokola na mai, mai ya Njili, mai ya Kalamu, eyaki maillot de bain. Yango nasombeli mwana maillot de bain. Mwana osombeli maillot de bain wana mwasi to mobali? Mwana mobali, me bakomi na carnet na ye. Kocompliquer nga te. Onga namoni, nakuti, natuni: "Madame, vous avez des maillot de bain?" O maillot de bain yango nasombi, c'est tout. Wana soni te mpenza yo. Et puis na ebandi na ndenge nini? Absence nanga, songa naza, tolekaka awa, place no eza susu awa te. Siatula, place no eza lisusu awa te. Naboyi, naboyi, nayebisi yo ke songa naza, tolekaka awa na mayele oyo akota na ndako nanga. Place na yo eza awa lisusu te, nayebisa awa. Bipale, nakoloba na eloko moko. Nayebi ke caractère okomi nango ya basi ya poto, biso bamibali toza na réunion tokosala, tozocomprendre bino. Nayebi ke oyo nyonso ozosala ngai eza ndenge bosololi na baninga na yo mpo obengana ngai na ndako oyo, otikala femme seule, mpo ozwaka bambongo na yo wana, osala baprojet na yo. Je vais bien. Biso bamibali nyonso ya poto toza na réunion le 24 décembre na LC mpo tomeka kotala ka oyo ozoyi bango bien. Ozobosana lelo bipaleke, tozwaka na mwana moko wana Gelor. Ntango ozalaki na zemi ya mwana wana, mpasi namona yo ayi na zemi, me ngami nakomona. Pasi ya nini omonelanga? Pasi ya nini omonela ngai? Bipale. Bilobela o nini? Nazoyebisa yo lelo ke toza bambala. Ntango azalaki na zemi ya Gelor. Pasi nyonso wana ngai namonaki yango. Kovimba makolo ngai, nausée ngai, moto na mokongo ngai. Sikoyo esali nini? Mozoyeba te ke topartageaki souffrance. Sikoyo yango nde epermettre osala n'importe quoi. Hein? N'importe quoi ninga nasali wana. N'importe quoi ni osali otu nanga n'importe quoi. Diarrhée. Osali ba buzoba na wana sikoyo wana permettre wana na ndima ngo pona ni parce que mon elenga pasi tout ça. Nasali nini? Kaka tinda ko kena buzoba na o. Buzoba ninga nasali. Obengaka buzoba. Yebisa nga lelo buzoba ninga nasala. Bipale. Boniko. De 1 leki na yo wana. Hein? Lipati. Oyebi yango bien kakola te. Akola mai mai. Aza na makambo moko primaire. Aye kosenga ngai que en tout cas tonton soki naboti mwana na ngai un jour bamemaka mwana ndenge nini parce que motu ya mwana ezalakoyeba mpa ya kotia mwana te je la montre ndenge nini okoti biso mpe en plein air est ce que so naye na baintention mabe nakoka komema mwana wana naza na bacamarade ebele. Henri Boketshu aza na ndako na Pito, Martin aza na ndako, Papi Kivata aza na ndako, hein? Bango nyonso bana ndako nakoki kokende na ye kuna te mpo tosola makambo bolingo. Nalobi bongo awa, en public, yoka ngai en public, okuti biso na lieu public, nazolakisa ye mabe nasala. Kokende kolakisa ye mwana, komema mwana yango kaka nde kuna pourquoi? Pourquoi akotuna ngai te ya na ye? Yango akomi na projet obota kaka sikoyo, oyo to- Mais aza na affection na nounours. Hein? Soki akoti magasin apona kaka nounours oyo ya mwana. Ya Bongo ya mbwa akokaka azali, ndenge wana aketunela kaka ya yo. mpuku azali, Asutula, boni ya okosaka makako na ngai. azali, azwaka toujours ya mwana. Boni okosakana na ngai boye? Bipale, nakomolala libanda, ça fait une semaine namesana te. Etali ngai. Nakomokosaka bato. Etali ngai. Train sili, Hein? train sili. Ti bakomo revenga yango train yango esilaka. Train yango esilaka. Mpari oyo mobimba soki na toke lelo awa train sili. Lobi na toke poto mpe babenganaka. Ah, ça tolalaki awa train esilaki. Lobi balalaki mpa na biso te train esilaki. Donc bakomi train esilaki. Oyo explique ngo kati nayebi te, nayebi na ngai ndenge otelengana telengana partout nayebi. Hein? Nayebi okomi ti na niveau okendaki mpo bapeti na nga quartier. Hein? Mokolo naleli na ne pas Clovis. Nalali kuna kasi. Ti na niveau wana vraiment, surtout la poigne. Tala malili oyo ndenge Hein? ebandi. Mpona nini? Tala malili ndenge eza makasi. Hein? Mama, mpona yo okomi obeka na ngai nasali une semaine. Yebisa nga lelo, soki nakozonga soki nalala na ndako te, nakende kolala na foyer. Yoka ngai. Epai ya bawara. Nabi yoka nga nanu. So nabengani yo na ndako pamba kaka boye, tumba novanda noko boye kamba ngo nabengani yo, nabengani yo pourquoi? Leki na yo nasali na ngai eloko te, Nzambe na ngai azomona, tala ekenda, tala Nzambe na ngai. Bafukamela ngai te, Na hein, bafukamelaka bafukamela Nzambe, ngai te. mais na bolingo na ngai, bipale. Kanisa na tokomaka poto na 69, tokomaka ngai na yo tobwaki, tobwaki na préfecture. Tala cicatrice. Obosani. Toke kobwaka na préfecture ya Montgeron. Tobwaki mpona kangela yo place. Mundele wana ye azwi talon. Mpona tokataki ye tour abamba ngai, tala cicatrice na tikala nango. Bipale. Obosani nde mpasi tomona na poto. Obosani. Baze na biso ya leluya. Nga na regretter lelo nakomona libanda. Mwasi na ngai. Nasali ndeko no mabe te. Nalakisaki nde bamemaka mwana, lelo nakomolala libanda. Poto nyonso bakomolobela. Ah, obosani mama. So nakanisi basouvenir nga. Basouvenir nga. Na baze na biso topesaki yango kombo butonta. Butonta. Butonta kumfundu. Tika nanu, tika nanu osala ndenge wana oyo. Toyebi baluba te, mais tozoyekola tshiluba mpo nga na yo toyeba minoko ya Congo. Lelo chérie otiki kobwaka nga libanda. Je t'aime chérie. Nalingaka yo kaka, nazolala libanda, mais makanisi na nga mpa na yo. Nakomozanga na unité. Chérie okomokanga nga ndako. Chérie, naolala libanda chérie, zwa ngai. Zwa ngai. Ozali se yo moko na motema satule. Okomisi nga lokola, ah, nga mama. Il faut okanisa yango avance ya tola. Hein? Bouton temps ozoloba nga lelo bouton temps bike nga mpe nakanisi yango nga bi bandeko finalement nini nasalaka te pasi ya tola mpo akoma ntina niveau oyo naleki na ngai. Hein, c'est tout. Nasali ye mabe te mama. Kokanisela nga okaniselaka ngai mama, nayembaka nzembo oyo te, nayembi yango lelo mpo eyeli ngai. Yambanga naye maboko polele, mimpende na nga pembe, yambanga na Maria. Yambanga bipale mama, nabosani kolala libanda mpo na yo. Na banzemba mokili nga moto ya Nzambe, so ba frère bayoki na koloba nini bipale, bipale, bipale. Yamba ngai. Ah, tika ngai, zala kuna, zala kuna siatula. Il fallait okanisa makambo wana nyonso avant. Butonta. Hein? Il fallait okanisa, naza kuna te. Butonta, il fallait okanisa yango justement okokoma ntina niveau wana te. Hein? Okokoma ntina niveau wana te so okanisaki yango siatula. Nasali mabe te, Hein? mama, Tala nasali modèle mabe okomi, te. tala. Hein? Tala modèle okomi, osakana na ngai, tomoni. Omoni nde okomi. Nini kaka bolukaka nini bino mibali? Hein? Bolukaka nini yebisa ngai. Place no eza te siatula. Place no eza lisusu awa te. Na continue Je suis kolala désolé libanda. vraiment. Je suis désolé. Yo moko olukaki yango te. Bipale, nazobondela yo tala. Naboya na oyo papier ya WC nakoma kolongola motoki. Ozomona? Ma papier mosoir nabosani ntango na. Ozoyoka ozoyoka ata soni te. Ah. Ah, papa, ça va? Ah, Ah, tu mon m'as fils. manqué. Oh, Guélo. Ça va? J'étais au boulot, tu sais, mon fils. J'étais au boulot avec le problème de 35 heures. J'ai fait 2 semaines au boulot, sans arrêt, sans repos. Oh, ça va sinon? Ah, t'as pris du poids, hein? C'était où? J'étais avec mes copains en train de jouer au foot. Au foot? Toujours au foot? Ouais. Ah, Guélo. Ça va? Tu m'as vu tout à l'heure, là? Non. Ouais, j'étais en train de prier mon bon Dieu, tu vois. Ta maman, avec tous ses caprices, ça va sinon? Ça va. Allez, mets ça là-bas et puis tu vas venir, hein? Ça, c'est pour toi. Ah, c'est pour la merci, piscine, papa. hein? Ah, merci. Voilà. Très gentil. Mets ça là-bas et puis tu reviens. Amène-moi un verre d'eau, s'il te plaît. D'accord, papa. Voilà. Ata ko tolongo boya kozongisaka na ndako tala boye nazongi kaka te. Nayebisi yo, hein? Ozongi, mais esili te siatula. Esili te. Ye mpaka omeki ozongela kaka mwa faux pas bas. Ozongi mpo na mwana parce que là ntango ozalaki mpe te mwana azo déranger déranger nga tout le temps papa papa papa. Ozongi mpo na mwana. Nayebisaka yo poto eza mpona mwasi na mwana. Biso mibali so mona mwana mobali na assistance sociale okende mosika te ya 2 semaines esukaka na 2 semaines. Nayebisaka yo oza na papier mosusu nalongola motoki na toki nanga kutu na malili nazotoka kolala libanda pasi. Mawa vraiment mawa. Tani okomi siatula, hein? Olingaki ndenge wana tobenganaka likambo nasala te. Ozotoka mais tala na babonde oyo. Eh, oh nini yo bandeko nzambe na ngai. Mpompo Hein? ça coule. Eh, oyo yoka. Zamba o. Zamba En kutu tout bien. cas moi siatula. 2 semaines bonso nasala ye moi. Kobenganaka ngai te nayebisaka Ozo yo. reconnaître yango, hein, que sanga oza eloko te yo. Hein? Ozo reconnaître yango. Bosanga Mingi, mpe toza eloko te. Allez, tika kaka. Ah, Gladi. Yoka, yoka lisolo. Yes, I. Ah, lipati na nga bandeko. Chéri na nga motema. Ah, yoka nzembo oyo ekopesa kitoko. Eh, chéri na nga bandeko, eh. Ya nzete. Banzembo yango soki ya Bob Marley, soki ya Jimmy Cliff. Nabi ya ivi wana otika ah soki bateke donc yo ndenge nazomona boye ekopesa mystique. Emona mystique yango, ye mystique ya nini? Fanda fanda biso mibale mpenza atiki yo mpena ye bateke nga mpe na célibataire nakosa momia. Bongo ozwa yango na nzela mokuse. Ya suka nango soki pivi azoya te donc mwa nga na tokobeta na so système na kati ya système. Tala nga na doki na ata yo na pale tala yo mozomonaka pale tema ya na nzela bord to eza nga mo mpe talaka nde te nga mo mpe talaka nde naza so na bali yo natya doki ko nga na na doki so so yo tikaka ko un temps lobaka mpona vie na bino wana mais nga na nde il faut tokanga ya mo eponi. Ya solo bongo ndeko ozalaki na finana otiki nano na yengi naa na tantine na ngai Lidi, la coiffeuse d'amour mosa gode oyo asalaka nga basuki wana ayebisaki nga bi eloko eleki mokanda na poto awa eza te, eloko eleki mokanda eza te. Ouais, tosala ngo bongo kutu ndenge eza wana palo ndenge eza wana ekóma nango ya yo po ekóma na pale na yo. Ekóma na nga mo. Faut simba staff awa kotombola na mouvement koma na yo ogere yango mpo ngai nasalaka kayu mpasi otya mbongo elaka te mbongo nanga tu bakopesa nga salaire. Tikolo nga mnogero. Tikelo tikelo tous les lars. Opesa nga carte bleue. Tout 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 nakotya yango ata sikoyo kutu donc likambo eza na nde yo nde viana ozonga so epa na bino te fandaka nango love love. Mais nga nalingi nde nzembo oyemba yembelanga yango ebima mpenza te otiango na tele mais nalingi nde ebima noki te. Te na kosala yango zela kutu der nalokoli oso bameba baaccord. Selma baformule Oyo ndenge ozala nde ya mama Bashako. nde naolulela o namona ezala suka. Osala baformule bien sikoyo nga moko ndenge toya boye nde toya boye nga na yo na Paris awa tosimba staff ata nga alingi sikoyo ko osali banzembo nga mosiko bapeso bakoma bamasta na nga aza na Kinshasa sikoyo olanse bango. Hey. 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 Okoza maboko nango nazomona ngo mpenza nakisa kupema kupema kupema. Temi olase bakamara na Kinshasa te. Gode Nene Beya Barachidi nyonso bachantal Monique Didier. Na studio nde tokobimisa babord wana tu, me ngai soki nakocompose eza nzembo moko ezala neti kaka ezalaka neti babote nao banini mpo yo nanga mo nzembo moko chanson d'amour moko boye. Wana faut affaire tosala moto neti yo mpoza awa otikali awa mpe libela comme neti momi na nga ndenge akutu. Bon, awa sikoyo fo osimbi awa, osimbi awa, okanga boye, voilà baaccord. Oyo mama na ngai oyo mpena Virginie so ayoki aloba mwana oyo bandeko Kimbala abungi yango boye ndenge nini? Oh, Kimbala ezalaka mpasi te. Oyo Angele Moloba yaka na aza na baclé na ye ya kolobela. Soki alobi bongo okomaka yo tolakisa mwana langue lelele. Famille le Saolo, famille le Saolo, famille oyo ekenda sango. Ça va? Ça va. Moso bosoni moke ezongisaka bolingo. Bakulutu balobaka ke batata na bolingo eza nécessaire. Yango aluka tosolaka ko mpo ezongisa bolingo. Mais yo bosaki mango tika nga libanda malamu eselekaki nango. Bon, Bipale, nanga na biso yo juste une chose. Alors omoni chéri, na makambo nyonso elekaki wana, omoni ndenge ozongisi ngai, c'est bien bon. Naki libanda, lelo ozongisi ngai na kati ya ndako, esali bien. Mais eloko moko ezosalanga mpasi, leki na yo Lipati aza libanda. Ozomona, nazoloba na yo te, nazoloba na yo. Naoyoka, loba. Lipati aza libanda. Omoni lelo ndenge azo poto, eza makambo ebele. Ndenge ayaki awa na ndako na biso, lelo akoma olalalala libanda. Soki lelo azwi problème, ekozala mpasi, parce que effet kaka oyo azolala libanda, soki mama na Kinshasa, oyebi mama na bino aza moto oyo abelaka mingi malade ya motema, malade ya tension, ayokaki ndeko na ndeko boza so esika moko te, leki na yo Lipati azolala pa mosusu, yo pa mosusu, zala ye mpe na place ya mama na bamaladi mama abelaka, ekozala so problème makasi. En plus soki mama akufi na problème wana, parce que mikolo so bazokanisa mingi ememaka bango na kufa. Na suki ntango te, me na biso soki mama asala lokola crise moko boye ememi mama na liwa, omoni teke kolobama na poto akeno Bipala boma mama na ye mpona makambo asala, tout ça consort. Poto eza nango mboka. Kata, non non, kata kata, sietula sikoyo ngo bangani. Ngai nalobaka ezwa motema ya bomoto ozongisa. Mpo na yango eza ya boniamako, oyo naza yango eza ya boniama. Nali mpo na bongo te, tozosolola. Ngai eza baproposition. Tosolola wi, kopesanga kanda te. Sietula, Lipati na ndako osusu, Lipati na ndako osusu ya solo wana. Nalobi ya, nalobi ya, tala, zala na motema bomama ndenge nazosenga yo. Ngai libala c'est quoi? Eza complémentarité. Yo lobi, ngai nalobi, yo pesi idée, ngai napesi idée, yango bato baloba libala. C'est tout nakobota bana, sinon makambo so na libala eza nango te, parce que en vrai sens on est des ennemis. Yo koka kotika ngai te navanda mpe une semaine na libanda. Toza deux ennemis, tolulanaka, tosangani, tovandi esika moko, chacun azwi position na ko na ye. Soki akotrompe moninga, trompe, oyo akokosa moninga, akosi. Mais ka ya makambo lokola ya mawa boye ezosalanga mpasi. Lipati azala libanda, mama na yo na Kinshasa azomona mpasi, ayoka yango na monoko ya bato keno Bipale abengana Lipati. Je m'en fous, nasi nasali quand même pas nabengisi na poto, esili, ase démerde. Non, oyebaka te, bato nyonso bayebaka te. Bakanisa soki abengisi moto na poto eke asukili wana. Faut surveiller moto wana, prise en charge. Azwa likambo te mpo lelo soko moto wana afala akufela na Afrique aye kokufela awa, ekozala Nzambe akonota ngo qui qui avait bengissé ce type ou bien cette femme là. Ekozala toujours yo oza père spirituel ya moto obengisi bino na poto. Ozalaka so obengisi moto oyo nasondeli ye, sa akomi na poto, aluka vi na ye. Soki azwi mokanda te, se yo. Soki azwi problème, se yo. Soki akufi, se yo. Donc mpasi wana nyonso toyoyila kaka biso po mama lelo akoki kosupporte te. Kayoka ndeko na yo lipati ebele, nazoyebisa yo ebele na poto awa, hein? Kindeko ekufaka, leki na mokolo baza susu te, parce que oyebi réalité ya poto. Nyonso akomi na poto amoni tia mikoki, ozomona. Mais charge na yo ya kopesa baconseil, charge na yo ki grande sœur ekoki jamais kosila. Zokosa motema nsima. Tala na Éphésiens chapitre 8 verset 4, balobi nini? Nayebi yango so bien te, nakenda église kala. C'est tout là. Yo vraiment ozo rassurer nga vraiment que yo nalipati eloko te. Nayebi yo, Nzambe azotala ngai, nga nalipati eloko te, eloko te. Donc semeki na semeki, lipati akobenga nga semeki, nga na kobenge semeki. Balingi komona te ke beau garçon na belle fille bazotambola poto. C'est comme ça, mibala kitoko batikalaka soki 19, basi ya kitoko batikala 13, ozomona. Azonga ni problème ya te. Nga nde banosanga mpasi po parce que lipati aleki na nga, lipati nani, siatula, lipati aleki na nga. Okozwa no basi na boyi te, mais leki na nga te, ozomona. Donc likambo wana esalaki nga mpasi tellement. Yango wana, en tout cas, nasanzaki, nazalaki vraiment prête ko azwa ne problème so nini. Vraiment, en tout cas, nazalaki prête, nabaki na okipe esusu te. Mais yo ya mobali na nga, naza confiance na yo po rassurer nga que Nga nalobi na yo ke eloko eza te. Eloko eza te. Akozonga ni ya ndako. Nga so nanga zolo makango, vraiment deuxième bureau na souhaite yango te. Basi baza ebele na chapelle, na trottoir. Kosakana na nga te. Te, nazopesa. Aosekisa ngai. Ngana oleka. Na biso soki obouge nga motu turo, nga mpena obouge. Te, nakosala bongo te. Bapranti babula. Obouge nga motu turo, nga mpena obouge motu, obosani. Te, chéri, nga naza bien. Obosani ngai te, na oyebisa. Nga loba nasalela yango mpa mindele. Salela yango mpa mindele, ko omona pe ti na boîte baza na makolo na biso te. Navandi mpe boye parce que naotala mwana, tout ça. Surtout oyebi yango bien, ndenge ayaka mpe poto, nde naningisaka motu. Nayebi. Oyebi yango bien. Quelle journée. Eh, boni papa, osoye? Nasi nakomi mwa 5 minutes. Boni mosala, eleki malamu? Ah, ça va, eleki très bien. Ah, eleki malamu. Ngai navandi awa nakotala kaka balivre mpo nangi natuna boni makambo ya mbongo wana oyo oyebisaki ngai. Mwana akomi kotungisa ngai, akomi kozwa ordinateur na yo ya moke asakana nango, akoki koya kobebisa yango. Alamu opesa ngai mbongo wana toyokanaki mpo nasombela ye ya ye, natya na kati ya chambre. Problème ya mbongo wana, ndenge nayebisaki, osiatula nanu apesi ngai eloko moko te, hein. Kutu rappeler nga mpe po esi esali mwa mikolo. Apparemment nakomomona vino ondire ekomi na mwa désordre. Sopesanga kutu na telefone wana na nameka kobenga ye. Mpo mwana akomi kotungisa, nazobanga aya koboma koboma oyo ya yo. Yango wana, comme ça obenga. Allô? Allô? Oh, Siatul. Ah, boni lelo mona na mosala te boye. Ah, ozoyoka bien te. Mais il fallait quand même obenga puisque lobi mpo okendeki mwa avant mingi. Ok, de toute façon nga nabengi yo mpo na situation na biso wana, mpo namoni esali mwa mikolo ozosala nga signe te. Ah, ok, comme ça nakopatiente, natala ndenge opesela. Mais lobi okozala na mosala? Ah, ok, bon, lobi kasi. Bon, natiki yo te, pesa mama mbote. Bon, bye. Bongo sikoyo alobi nini? Eh, alobi to patiente, hein, 2 semaines eza mingi te, akopesa. Ese eloko te, tozela kaka. Ok, bon, merci mingi. Bébé, bonjour. Bonjour bébé, ça va? Ouais, ça va et toi? Merci, on va. Telenga boye, vanda ti. Apesa ata mbote te. Senzi mpenza. Mosenzi yango na mwa mikolo osali na poto esila kaka te. Ozotala loba ti yo moto ozalaki na besoin osolola na ngai yo. Ya nga nanyokwami e nga nanyokwami nde omona nga kanisa na Kinshasa kutu kolala no libanda esali eloko te me na poto sikoyo e malili ya ndenge wana. Faute ya nani? Chance ka nazalaki bien na bacamarade no wana ya tantine Elise Bumba wana na Wivine oyo nemana bayambi nge mpa na bango, balambeli nga nalie me naokoka kaka te. Omoka epa bato ezaka epa bato sikoyo oluka bilamba olala epa nango kutu ata ozwa boya nalata bilamba nzo nazoyiba te, oyiba kuna oyiba ya nani? Donc na biso eza pasi moko. Naye okutana na camarade na nga Irene Weteli nde bapesaki nga bapantalon oyo, bapantalon, bajupe, ata jupe oyo nalati na biloko me namoni nakokaki na nga te. Nabi malamu nazonga epa na biso moko, epa bato kuna ata na bosuka basani. Nalobi na nyonso to wana, faute ya nani? Ozopesa nga discours milai milai nyonso wana ti okoma na niveau ke bacamarade bakoma kopesapesa yo biloko. Faute ya nani? Lipati oye outi Kisasi, oye poto wana, yambi yo malamu, nafandisi yo. Eloko nini banda ozanga na ndako? Nini banda oloba na ngai yaya nasala naosalelo te? Presque presque chaque semaine okesa baboutique na mbongo na ngai ya kayu na ngai ya pasi. Chaque semaine nga moko nasomba elamba chaque semaine te, mais yo depuis oya chaque semaine okesa boutique. Eloko nini banda ozanga? Nini kaka okóma ntina niveau ya kobima na mobali na ngai? Oyo ezalaka na makambo wana ti lelo. Ngai na mbima na ngai nete ngai natunaki na bi soki moto aboti mwana omema mwana ndenge nini yango mokolo wana omona ndenge mokolo wana nde ezala. Nazoko mpe aleki na ngai te, nazoko likwa camarade na ngai Lipati taka nde tozala. Likambo nini olekisi koke? Likambo nyonso ozala na besoin yango, yaka solola na ngai yaya na yo. Tika vanda na wana, naza tina oyamba batelefone wana te. Vanda na wana, oyoka ngai nasi na bana. Likambo nyonso to ozala yango, fo solola na ngai yaya na yo. Oke tuna mobali na ngai ndenge nini bamemaka mwana. Entre temps nga mo yaya na yo nazali awa, ngai nasi na bota, nasi na mema mwana, nakosolola na yo. Et puis na ndako te, kaka kuna, pourquoi? Ngai namonaki Marie Pauline ndenge amemaka Greta yango songo nabaki tonto sie tola sikoyo bana yango bamemaka bango kaka ndenge. Otunaki Marie Pauline te? Oke tuna. Na sens wana nde limbisanga ya eza yango ndenge wana ndongo okanisaki. Yo eza makila na ngai, nakobwaka yo te Lipati, nakobwaka yo te. Nayoki yoki basango na yo ndenge otelengani telengani na poto awa, otelengani partout, bamona yo lelo awa, lobi kuna, lobi kuna. Nayoki basango no nyonso to wana. Nalobi na yo, chambre no ezali ti sikoyo eza vide kaka ndenge otikaki ngo, moto aza te. Ezonga na ndako, tovanda tranquille, nalingi susu problème te. Eza esengo te bato bayoka quand même que bipale bakoma bambanda na leki na ye awa mpe poto. Elinga masolo ya bato, elinga masolo ya bato. Omoni dernièrement to toswana kutu na camarade na nga wana ya Garene Colombo wana, Mireille Nzanza. Sango kaka yango, Lipati akoma mbanda na ya na ye bipale boye na boye. Na epesi nga kanda mpena ndeti nasimbela nzoto. Yango wana alobi ye. Donc ezala ke ndenge bato bazoloba libanda ndenge wana ezala lokuta. Lokola na se rassurer vraiment ndenge oyebisi nga ke eza ndenge wana te. Alors vanda calme Lipati, oza mwasi kitoko, oza mwasi kitoko, ozwa mobali na yo obala. Ok, so mpe omoni moyen te, nga mona kopistonne yo awa mpe na po te komona makambo ya piston. Oyebani na mutu na yo bu apistonne yo, ozoyoka? Vanda, vanda, vanda tranquille, vanda tranquille. En tout cas Lipati, oza mwasi kitoko, namona te eloko nini ozala presse presse. Oye awa kaka na kokoma kaka mbala moko loyenge loyenge. Vanda tranquille na biso, oza mwasi kitoko, moto akosa yo te wana. Biso ya famille na biso tobalaka ye Lipati, biso ya famille na biso tobalaka. Ngai nabali, naza epa na ngai, yo mpo kobala okoma epa na yo. D'accord? D'accord. Nali plus yo. Merci. Kende koyebongisa chambre na Kelo aza wapi yo? Kelo akendaki soki osakana soki opona ayebisenga kuni na wana. En tout cas nayebi te, ayebisenga eloko moko boye. Gelo. Je t'avais dit, chaque fois quand je t'appelle, il faut répondre par papa. Gelo? Papa. Voilà. Tu vois, tout justement, je voulais te parler. Vous savez, nous sommes en Europe, n'est-ce pas? Oui, papa. Il y a aussi des choses qui se passent ici en Europe, ça me fait la peine, tu vois. Donc il y a des Arabes, des enfants arabes, ils parlent leur langue avec leurs parents qui sont arabes, tu vois. Nous les Congolais, chaque fois il y a des enfants congolais qui ne savent pas parler lingala, kikongo, chiluba, ça me fait la peine, tu vois. Parfois, il y aura des trucs, hein, en cachette. C'est, nous avons pour moi. So na mabe olobi ke yo ngolo bebisa mwana pona ina lakisa ye sikoyo oyo bazwaka na ekole te ngo mabe makambo wana nazoloba na yo oyebisaki ngai gelo prend le téléphone oyebisaki makambo wana oyebisa ye pona ina yokisa ye linga. Allô? Si c'est moi, je suis pas là parce que j'ai une dette de. Oui, c'est. C'est ça le Non, papa, il est pas là, il est sorti. D'accord, je le dirai. Oui, je vais bien. Au revoir. Bozokola na baniongo te na ndako. Allez, Gelo, ça va? C'était tonton Philippe. Tonton Philippe? Il a dit qu'il va te rappeler ce soir. Ah, tonton Philippe. Ah, moi, je croyais que c'était une personne. Sony. C'était tonton Philippe. Oui. Il appelle à partir de Lyon. C'est votre tonton, hein? C'est le papa de Roselyne, papa de Jennifer, papa de Jérémy. Il est gentil, hein? Il est trop gentil. Il est trop gentil. Un jour, on va aller là-bas, tu vas le voir. Tonton, il est beau, gentil. Sa femme s'appelle Chantal. Téléphone gentil, gentil. Je crois, je savais pas. Si je savais que c'était tonton Philippe, j'allais le prendre. Hein? Je croyais qu'il va Nyongo, c'est pas grave. Il va rappeler. Bon, je disais, ici, en Europe, il y a des Arabes avec leur communauté arabe. Il y a des Vietnamiens avec leur communauté vietnamique. Il y a des Congolais avec leur communauté congolaise, tu vois. Mais parfois, il y a du mal, hein, à nos enfants congolais. Ils ne savent pas s'exprimer en lingala ou bien en Kikongo. Ils savent tout, ils savent seulement, non, nous sommes des Congolais. Mais c'est pas qu'il y a des Congolais. Luba, Ndibu, Ntandu, Bambala, tout ça. Tu vois, notre président s'appelle Joseph Kabila. Voilà. Tikala tangisa ye culture na biso lere kosofa awa ebele tomonaka yango awa. Bon, nayokisena ya kikongo biso kutu bambala menameka nga natangi na internat. Il y a le verbe être conjugué par Bantandu. Ça se termine toujours en ir. Hein? Par exemple, tu vas répéter après moi, ok? Ri. Ri. Zahari. Ri. Ri, hein? Pas du riz qu'on mange, mais riz. Ah, tu vois? R-I. R-I. Par exemple, tu vas répéter après moi, ok? Oui, papa. Ngeri. Dis Ngeri. Ngeri. Mvutukiri. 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 Beri. Beri. Amambala. Abikeri biyiria. Amambala. Abikeri. Votre langue, elle est difficile. Voilà. Mais c'est pas difficile, toi, tu te compliques pour rien là. Bah non, moi je Voilà. peux pas parler avec toi, hein, dehors. Non, c'est très difficile. C'est pas difficile. Ngeri, donc je parle. Ngeri. Hein? Beri. Beri. Mvutukiri. Mvutukiri. Elle est difficile. C'est pas difficile. Makambo mosusu baya opesa nga kanda. Na rata vocation ya kozala professeur. Chéri, tika mwana ba. Bango tika, tika na. Bana mabota mia bataka toujours boy. Hein? Dis, le verbe être conjugué par Baluba. Ngai. Ngai. Pas ngai, comme à Lingala, c'est ngai. Ngai. Bapingani. Bapingani. Nga natanga na nini oyo? Na mwene dutu. Yango ba mongo, nani yango apesaki yango? Ngai na biso nayebi balangue nyonso ya Congo. Chimenamena tya makelele. C'est très difficile. Ah, Oh, voilà. tu vois les enfants d'ici? Chimenamena. Chimenamena. Tya makelela. Tya makelela. Eyowa. Eyowa. Et l'accès nyonso azopesa. Toi, ça qui dit là. Toi, ça qui dit là. Voilà. Ah, voilà. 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 Tu vois? Bon. Maintenant, on revient chez les Bayombe. Yo la sonité, yo. Dis, hein? Kiyombe, toi tu connais? Kiyombe n'est pas. Bon, banyanga, banyanga, ba bakundeni. Mama nazaki, bwa buba lemba naku buka ba mukala nanga bango bakunzi. Hein? Disekiteri. Ozomona? Banyanga, c'est pas comme ça. Yo oyibaka te. Kimbala, lakisa ye moko kimbala mpe ndambo. Oyo na monoko na biso owele nano. Bon, kimbala. On revient c'est bambala, hein? Le bambala, kidago dago de bambala. Kidago dago. Bon, bambala kuzala nini nini? Ya ya. Ya. Je pars, c'est ya ya. Je pars, ya ya. Ya ya. Ami ya ya. Ami ya ya. Ami ya ya. Ami genda. Amigenda. Amigenda wana ni nga mawa, c'est ça. Hein? Toka te amigenda kuna ma. Ngai mawa, lakisa lakisa nde osambela ta. Ah. Mugomo mugomo nini? Mozina. Mozina de tata. Ça c'est au nom du Père, c'est comme du ça. Fils. Mozina de tata. Mozina de tata. Mozina de mwana. Oh, di mama. Mozina di ah, di père. Wana nzembo, wana ya Rosero. Wana nzembo, mozina di mama. Te, mozina di tata, mozina di mwana, mozina di Père Longo. Amen. Hein? Comme au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tu vois? Mozina di tata, mozina di mwana, mozina di de ah wana te ya suka kizombo. Ah, tika mwana tika. Usianga wowo. Siatula. Nsanga wowo. Heno kama kolo. Ah, siatula. Kama kolo. Ludianga lokolo teba la Siatula mwana za fatigué akende lala. C'est difficile papa. C'est difficile, c'est pas difficile. Ludianga lokolo teba la pfiko. C'est bon, c'est bon bébé, viens, viens, viens tu vas. Anangola. Akelalisa ye naluka eloko alia. Bon, à demain hein. Au revoir papa. Biggie, au revoir papa. Fais bisous à papa, après tu vas dormir. On a plein de langues chez nous au Congo, hein. Mosusu koto petit nano yoki te. Oyo bangala, soki eyila yo awa. Oyoka pena bakoloba na nga gbogbo, bale gbum okata basani ekweyi, bum bale gbo, male gbako gbubu. Oyo pena ba ya ba ekonda. Gelo aza te te pesanga papier mouchoir. Eh. Lipati eh. Lipati. Yaya. En tout cas nga mpe nzambe mwana oyo eh. Donc nga nauti mosala mwa boye na yesu na banda so makambo kolamba tout ça asali nde tele nzambe nanga. Lipati. Yaya naza awa. Yango basali te susu oyo ya nini yango oyo mpenza oyo ka bisanza te oyo hein lipati mais naobenga okoki ofandi na okaka wa lipati hein mais naoloba na yo te hein naso nauti kalo na ya na bana olamba telema na lamuka na telema telema na oh mikolo mosusu nayeka na kutuka na kanape na kanape kaka bamalaise bamalaise yango nyonso malaise yango komolanda na bonini poso kosanza oto osanzi po parce que là tout à l'heure ntango nazokota na cuisine namoni bisanza wana na se baluka talaka ngai nano ntango nazoloba no ya mabibale sikoyo otiki yango ngai na olongola yango osanzi otiki bisanza na ngai ya olongola dabord oyebisa ngai ozosanza mpo na nini baluka baluka na boye tala ngai baluka tala ngai tala ngai na elongi mama ozwi motala nga so na elongi te mpo nini ya bamibale na journal lelo osanti bamibale mpo nini eloko toza moke lobi ezalaki ezoi 5 fois mpo na nini nazotuna parce que la mikolo nyonso tu nazoya oza bamalaise bamalaise nayoya kuta kaka awa mbetu nayo ekomi awa heure nyonso tu nayoya kuta bamalaise yango ezose répéte kende hôpital olingi okende hôpital toza asemi naoyeba te eloko nini ezopekisa okende hôpital nini lipati yebisanga naza bien te oza bien te nini leki na ngai lobi nayebisa yo déjà ke kobombelaka ngai likambo te oza bien te tokende hôpital te parce que oza na seme hein? Hein? Bandela, bandela. Bandela nano lipati tala nga. Na na osala eloko te lipati. Nzambe na ngai, nzambe na ngai. Osoni ya boye bandela. Oza ya nini? Lipati ya solo wana mokomi na niveau wana. Hein lipati? Baluka tala ngai awa. Lipati okomi na niveau wana mpenza koyokisa nga soni ya boye mpo na nini mama? Mpo na nini? Nayebisaki yo ngabi vanda tranquille lipati. Vanda tranquille okozwa mobali okobala. Hein? Ngai elobaki ekoma ndenge wana. Mais nga ntango natelenganaki wana omoni nde nazala onyokama wana te. Nayebanaki na Kearai oyo afanda na Hollande wana. Sikoyo grâce na ye apesaki nga adresse nakende koluka ndeko na ye moko modero place nazalaki. Sikoyo kofanda na modero yo moyebi batikaka pondu na taba esika moko te. Kofanda kofanda tozotalana sikoyo yakoma oloba na ngai naza kitoko. Kozala kitoko kozala kitoko sikoyo nga sikoyo nayebi na mayele esuki ngai mayele esuki ngai vraimen donc ndenge ozomona ngai awa nazomona kutu te na koloba nini osoni alipati na osamboli mpa mobali na ngai naoyeba nano te na bando explike si atula ndenge nini ye moyebi monoko semeki no azalaka nango naoyebisa ye te bongo soki na obomba ngo ti wapi Yebisa nga na oyebisa te na obomba ngo ti wapi? Soni ya modèle wana lipati vraiment ya solo wana. Bon ba cop nyoso nga sina sali pona yo vraiment sikoyo na yebisa bango ke non leki na nga akomi na zemi. Bandaka na no bato obetela nga kobe pa bobo mbongo. Ah tika kaka. Okomi na zemi wana te bobo mbongo ngo ya ozwa boye. Hein? Hein? Osokomi na zemi wana bobo mbongo ngo ya ozwa boye. Soni mpenza soni sikoyo na kosala ndenge. Hein? Nazoloba na yo te. Ye mene mobali wana aza calme, aza mobali moko bien, abetaka mpe libanga na ye. Alobi na nga oya ose présenter awa. Bon, lokola abi oya ose présenter awa, nga amoni eza yango eda bien. Ye mobali yango aza na ndako. Aza na ndako. Aza na mwasi te? Aza na mwasi te. Aza na mwasi. Aza na mwasi moko ya kala gypsy mboyo baboyana deja. Baboya na mama. Nga namoni likambo mosusu nakoloba te. Nakoloba no mpe te kotoka elongola zemi wana okobota lokola oluki zemi na okobota. Lokola ye mpe mobali yango olobi aza na ndako soni aye aye ose présente. Mais sikoyo nakoyebisa si atula nde ndenge nini naoyeba te. Soni mpenza ye. Ya moto oyo olongola bino charge esa na ndo te. Charge yo kasi ndenge nde ofandaki yango nalembaki yo. Ezalaki esengo tobengisi mpe leki na oyo aye akomi wana mpe obalisi. Oyo kaka yaka tovanda yango wana nde ozomona telema yanga ndenge wana oyo. Telema sikoyo moto nyonso akota ya okutaka wana baposition wana. Oh. Sikoyo ofandela nga boye. Telema wana kende olonga bisanza na wana. Ah, te te na belle ville ko na belle ville wa masa obika nièce asiatula masa masa ah masa ah kasi ye moto abalisa ye mwana ah wa tosisaki butu ye abalisaki mwana fete mpe yaki na belle ville le tokabwani na de castro ah tokabwani nga na ke feti nsima voilà tokutana lobi nakomi palais ok te 17 heures ah ata na ambassade na ambassade kutu mie koza mosika te ok te non yo susu merci hein. Ça va chérie? Moni échafaudage donc tosisi boulot bien hein? Na ngai nakiti nazobenda filet petit wana ayebi nano boulot te bwaka corde crochet wana nabi na kati maloba te ozanga masolo kobeta yo to nini nayebi depuis kala ke oza na dérangement ya loboko no wana sikoyo lelo oya susu bana explike ngai kama dérangement ya loboko no wana omoni nazolinga na repeta yango mpo pasi ezali awa oyebi te mama vimba no likolo me liboko te pasi nazomona oyebi te lobi na leli na leli heureusement sero mais nde lelo namoni ndeko changer pansement yango mpo namoni kasi toza na congolaise ndenge oyindisaki yango kasi nayebi kotyaka pomade wana te heureusement sero oyo nani seleki ntiona asala na hôpital ya bozo ngai nayebaki te nakatisaki ya ntiyezi nakotaka na bafrançais na nokinoki mais c'est toi c'est quoi nga na kolenga s'il vous plaît madame s'il vous plaît madame abi oh mwana mboka mwana mboka ngabi madame na bafrançais asangana na klisika wana na hôpital ya bozo seule congolaise aza mpena moto oyo azotravaille na bato ya laboratoire na bamindele donc basangisa ye okoyeba te mwana mboka monanga asala wana ekiti seleki ntiona te liboko ezobendana na kati ezosala yoki libo ndenge esala ezobendana ezobendana ata sasa bakoyeba wana te lobi babenga susu ezopesaka na kanda babenga na 13 heures mais bon. Nakotala lelo na ba 10 heures, natala ndenge nakotinda yo 100 $ kaka. Azobenga ngo so kaka lelo. Nayebisaki naza na loboko mpasi, nakei te mpo nabimisa carte nango. Oyebi ke emelamaki neti niongo. Alors Bango bandimaka, bango bayeba mamelekaka. Ah, osalanga boye, abimisi bamaloba ebele ebele. Okokutu nokata na osala na moko okanisa awa tozokontinue kobuka ndeni. Oui, ça va. Twana lisolo moko kitoko awa. Ah, ya nini susu? Marie Pauline asombi voiture ya sika. Nga nayoki yango, nayoki yango déjà. Bonso Marie Pauline asombi voiture ya sika wana, etali biso? Te, ezosengaki tala na vie. Na biso mpe toza na solo kitoko mpona famille na biso. Ya famille na biso? Ouais, devine kozali. Nzela. Ah, namoni ozali makasi na badevinette te na classe. Na nayebi te, masolo to ya famille. Devine ya famille na biso. Moto aboti, moto akobala. Moto akobala, oswe. Ngai nayebisi yo, eloko etikalaka kaka nasalisa ndako na Nzambe ke natelemi boye. Pasteur tia tuna molimo mpenza oye boye. Yo Martin, ozopese 100 kilo boye, nakanga miso, ah, pum. Toyebi ke mikolo oyo abi pasteur moko ye azopesa ye badate de naissance. Oyo boto mokolo boye, oh, abi date de naissance nanga nayebi yango yo. Tolukaka zala na yamba telefone vraiment. Alors, bonsoir. Ouais, nakomi kaka sikoyo na palais. Loboko sikoyo mwa bien, yango na expliqué ma madame ki. En tout cas merci sœur, hein? Seleki ntio na merci vraiment sœur na ngai. Rendez-vous nanga sikoyo eza vendredi, je crois. Ok, en tout cas merci beaucoup sœur. Naoyebisa ebele misengo tokutanaka na biso mpo yo nde ta ezalaka te. Bino bato ya hôpital, merci. Pesa bapersonnel nyonso ya hôpital Bojon mbote na bango na Paris. Ok, merci, au revoir. Merci, salut mpe beau frère, hein? Merci, hein. Salut mpe beau frère. Na suka wana kolengisaka, kokitisaka motema. Asoigne loboko ekomi ndeni ti batelefone na ndako. Nalobi ya azali sœur na. Tika kaka, tika kaka, tosala te. Yoka nga lelo. Nalemaka basi ya poto ya telefone ya mobali ya bino bajean, bokomisa bango bajeanne. Oyebi te, tosekisanga kasi euti onginda mikolo te. Nini susu? Oh, na Mbondo sur Marne kuna na suka, fille moko boye makango nabengaka na ndako komi na ye Jean, alobaka Jeanne. Soki ayambika: "Allo Jeanne," nde nini soki baye kokanga yango, oyebi ke esekisi. Makambo batelefone oyo. Telefone. Camarade nanga mato wana Londres, libala nde ekufi kaka mpona ndenge wana, kaka makambo ya telefone, telefone oyo. Mais wana eza makambo na biso te. Lelo na esuki, toza makambo esengo, makambo ya libala. Odevine bien trouvé. Siko nani azobala? Nani aza kobala? Nani azobala? Famille ya monene, otuni te? Ya Sele? Non, ya Christine. Na bino na ndako na biso. Awa na kati, na kati koma. Na ndako na biso awa. Nani? Nani so akobala? Ngati nasi na bala na akobala lipatiti, lipati azwi fiancé. Non. Oyo esengo na oyebi biso, donc oyeba te, azwi fiancé. Garçon oyo abe azo se présenter, azo se présenter. Garçon pane bien, aza ndako na ye, abetaka ne mpe mwa kayu na ye. Yango alobi en tout cas eza nouvelle moko bien. Oyo wana na kokota oyo okoti ngai bino ozelisa te, likambo na ozelisa ngo te, makambo awumisa ngo susu ezala te kua. Yango wana informe mbala moko. Aza bien, ana ndako na ye? Ouais, aza ndako na ye. Asalaka? Aza bien? Ndako na ye ya deux pièces. Deux pièces, yango wana azomona ndako. Oh, mais eza ebandeli ya soni te. Tika kaka soni ya niongo, eza ebandeli ya la vie. Baozala moko bamobali na lipati. Yoka te, soki tolongwe na deux pièces oyo, idée nanga ezalaka ni huit pièces, huit pièces. Ye aza nano na deux pièces, ozolinga obalise motu. Tala, tika bakoneli wana. Aza mwana moke d'ailleurs, na motu na ye aza primaire. Kolisa ye, tika kolukile mabala pressé. Mibali oyo ya poto oyo bandima charge ya so lokola poto akala te. Nayebisaka yo, poto ese change, omikipe ye mona na mikipe taki nazusu charge ali pati. Setula ya toro okutuko tobomana na oyebisa o toro nga na koyokela yo ata mokie te. Mobala ngo nani? Nani? Nani, nani? Oso bali kosilika na boye, sikoyo tunaka mobali yango nani? Mobali yango nasiliki te, edérange ngai. Yoka ngai, edérange ngai parce que oyaka chaque fois makambo mabala, ovérifiaka mibala yango bien. Vérifie pas. Mais oyebi ke neli batiasa bala na ye, topekisaka makambo na Yves. Kaka désordre na yo wana ti Yves mwana bato lokola alobaka ne mpe te akima na ye. Eh, mais sikoyo oyo susu olingi en tout cas oyo mpenza ko tobomana siatula. Tobomana de toute façon ekota famille na ngai te. Siatula makambo osilika makasi makasi eza wana te. Nasiliki te mais nazoyebisa yo ke non, faut vérifier mobali otala aza ndenge nini comportement na ye. Toza na poto. De toutes les façons sikoyo ko toza su na choix te. Po lipati ndenge aza wana asi abebi déjà. Abebi comment? Mais lipati aza na zemi. Ah bon? Ya nani? Olobi so ya bon. Kasi ya mobali yango tiki nde mobali yango andimi kuta ya se présenter. Madame tondima kaka. Modero so modero nga pe ah, Dieu merci mobali yango nayebi te. Olingi soso olinga salite na ye otsali mokumba na yo ondima basalisi na yo kasi ouais asa quand même garçon moko bien andimi quand même ko se présenter. Ye modero. Ah, c'est gentil alors, c'est gentil. Dieu merci. Oh, Nkolo tala bato na yo. Merci Seigneur. Ah, c'est pele bandeko. Ça mérite une fête. Tout ça, on peut la fête parce que. Fêter là, on s'est présenté. Ouais. Na fimina na balko, nazwa simboko moko parce que douleur. Yo bandi ko fêter. Ouais, na bana on a tisa simbo. Après, popo kamuna tozokende. Comprendre moi ba Pelfort, ba Henken, ba Muscador. Ah, ah modero. To ekobalisi mama e setula azobalisa pari oningana pari ekobukana setula azobalisa me nayebisi yo no kofi na kwe na wemba ba wemba na kofi jube na wera adolphe wazekwa po tunanga na kati nini na kati nini affaire ngolo oh, oh, ya sofia bote zala na fete moke nazoya chéri na fume nanga na balcon tobalisaka meme c'est l'essentiel faut tobalisa ouais. Lelo match yango ezali ube eza te ah match ya te mystique ah on a biso libara ah allo wana modero ah ouais ah boni vie surtout mabe ya modero omoni bino bapetisa mikolo nde boyali comment se fait-il naye kotikila yo mwana en attendant to résoudre baproblème na sere na ye obebisi susu mwana omoni peti na ngai omoni bagafe franchement nga mpe ngai nayebisa yo kaka vie nde otikela nga peti wana na palais talaka yo mobi kaka peti wana jaune ndenge aza wana do namona ye moye te vie nanga kuna explike yo meme ezoki retard do sikoyo ndenge eza boye nga vie nanga tokoze kaka ezalaka bongo te nayebisa yo okomprendre a mobulu ngam nayebisi yo ah ya solo nga wa ala batipi na ye kokatisa te yo moto ya liboso ouais excuse ngai po faute na nga te nayebi kaka petite sœur na yango mwana na yo yango nabulaki kaka ke ekoleka nango calme mais soki tokutani nga mona koexplike yo be yo oza vie na nga okomprendre nga kaka baya kotikela motu garde ye en attendant nga na vide makambo na sere na ye ale yo sikoyo obebisi mwana ezalaka te ezalaka te modero yo mobika makambo mokili ndenge ezalaka soki mwasi na mobali place moko nga mpe nanga célibataire parle mpe yango oyo mokanda mpe eza makambo to eza bon sikoyo petit sikoyo bon bon ah. te modero ezalaka mais yo obiki eza cope na cope na kasi duku nanga kasi duku na balusi ka mpe modero mpe yaya erevese pa yaya te okoma oloba na bamama ebele nde wana ya ngai osali jour tozala na moske wana sikoyo ozoyeba susu te ntango otikanga na motala oleki wana ozoyeba susu te ah yazo wana peti na ngai eh. surtout bongo osala semblant banda kala no boni komuka tosolola yango ti yango bakwiti yo nini ifo tika masanga so elingi donc sikoyo modero Eh, oyebi bongo soki ozoderange epai etinanga yo lisusu yo lisusu oyebi ke natikaki yo pa modero wana po Abomba yo mokeno so ba prière petit na ngai. Ona ke prière nini yango yo yo est ce que yo explikaki ke ngai no toza na relation? Bongo okenda yo na ba prière ko oboya moto te donc okende okenda. Bongo ngai nalingaki okotela nga makambo. Ekomeli boye ndenge? Oh ye moko moto azala bana ngai naza mwana mo malamu. Ngai na ngai aza problème na ye te. Abi oyo abi yo kutu yo kutu kosaka yaya ozalaka kuna mbele mbele mosusu. Ngai? Bongo yo kokomisa yango mpena baprière peti na ngai nazoyebisa yo nabombisi yo mpa moto okozala na confiance wana te yo. Oh confiance ya nini? Confiance ofele ka nini na travailler na père. Travailler na père tolingi intérêt. Yo. Yo. Komemiso ngambu yo. Modero azali. Basi babeta maître Ken akoya kobeta yo na maître Kapata bakotuta yo nde okomona likambo. Modero azali peti. Zonga zonga tala. Zonga. Yaka yaka na nzonga. Zonga boye te. Yaka. Yo omonaka. Moko. Yaya. Moko. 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 Yaya. La voix comme elle vit. Lisusu kaka lere information ebandi boye. Oui. Oui, allô. Ah, Modero. Ah oui, olobi nini? Ah bon? Ah ok, comme ça, wana il faut na nasolola na madame yango mwasi yango olokoti ye lisusu wapi bino mpe bapeti ya Paris oyo kozalaka motu likolo likolo. Ah, oyebi ye mwa mikolo. Ah, ok, nakosolola ngo na madame nayoka, mais nayebi ke madame azalaka sévère mpo otalaka kaka okokende kobima korepresente kaka motu te mpo libala yango lelo lobi okabwani na bino. Comprendre? Mais nakomeka quand même kosolola na ye nayoka soki akoloba nini quoi. Ok, donc yango obengi obengaka nga te, donc obengaka mpo omoni seke balobi no mpona soki oye na motu te hein? Ok, bon c'est bon, nakorappeler yo lobi te. Ok, bon merci, natie nalanda ta information. Ok, bye bye. Bon, nasepeli mingi ndenge boye famille mobimba kote ya mobali omoni tosala mabe te ndenge toya na poto toya ndenge bato balobaka en détail kotika bakoko totika baparent alors soki situation ya boye ezali esengelaka tozwa bakolo mpenza oyo bayebi koloba makambo mais na basituation ya boye biso moko toza oblige mpona makambo toluka ya koya na poto tosala mpe mabe te mais moyen tomema bakoko na banoko ezalaka te mpo soki tokweli likambo balobelaka biso. Alors ngai nakozwa parole tant que responsable ya lipati, chef de famille. Najuzaki bon ya kobengisa mpe bato ya famille lusausu na biso mpo lusaulu na biso esalaka famille na biso kilo. Nakopresente bino kote na biso mpo ye nayebaki ye me na konti ya mosala na biso toya na mosala nayebaki te ke azali ndeko ya Modero. La vie c'est comme ça, ekomi famille, donc c'est ça la vie, eza ba coïncidence. Voilà, mpo nazala mosika te nakopresente bino famille na biso, famille ya balipati oyo mama Seleki Ntiona ye azali mwasi ya papa Fero, baumeli mingi donc baza bato oyo tolandaka modele ya libala na bango epai na biso na couple na biso. Voilà, alors toza na mama Elisa, ye azali proche ya famille oyo mpo poto tobengisaka n'importe qui te mpo bokobengisa lelo olobi telefone tala babalisaki ye mungu ezangaki toboyi na biso makambo wana oyo bana na biso bayoki ete libala ezali awa bana nyonso oyo famille famille eza monene bon donc famille eza molai yango moni toye koyoka bino toyeba eloko nini bolingi na lipati mpo poto eza na mikolo nango na makambo nango, n'est-ce pas mama? Ah, chérie nanga pesanga Atika biso kaka. Ngai soki namoni bamodele na biso nazalaka toujours esprit kaka na omonaka moto soki amoni professeur na bango fa bonga ata moto azalaki na kwiti tala kaka to omoni pasteur na bino ozalaki na kwiti fosala tout neti amono tout droit mpo nini eza respect oyo d'ailleurs aza moto akopoza nde te boyebi bipale mwasi na nga mama na gelan ye moto azosalela nga bana oyo ba photocopie naposa nakosa bino mwana azobeta deja bale bientôt bokozala na lusaulu te eza deja bato bayebaka parce que tala ebele batunaka drogba nani yango anelka thierry henry biso mpe na communauté tokozala na futur gelor lusaulu voilà nabandi na kozala mosika te nazongisi maloba epai na bino babokilo tala eloba bakoko tala kuntiri Ok, merci Siatou. Eh, ndenge moko olobaki eh, bien que oh, ya nene te ah. to ya nene kaka toyebanaki na, na cadre ya mosala eh, tokomi famille eh, modero aza leki na ngai eh, malgré ke azalaki koya kovisite ngai na mosala te asurprenaki ngai mpe na coup de fil bon ekamwisaki ngai ntango tokomaki libanda alakisi ngai ke eza awa ngai nayebisaki eke no collègue na ngai moko avandaka awa bon eh, na délégation toye toza na basœur ya modego eh, oyo maia eh, okuna marie paul eh, na ye moko modero eh, sinon tosepeli na eh, tilke biloko nyonso bosengaki toye nango eza wana eh, batiki yango na kanti na couloir to espere ke bokopesa biso mwasi na biso lelo tokende na ye donc eh, parole ezongi epa na bino. Tika nanu ko bozeza ngai ya esaka c'est la joie eza bisengo moto amoni bisengo nga amelaka mingi boye te me likambo eza na misala soko lelo nalobi neti naloba namela oyo nyonso bana nkazi oyo mwana gela bo Oui, nde tondeki na Irlande epa ya mwasi Abdul, mama ya Sephora. Ah, mwa mwasi tomonaka ye kuna te. Oyo eza na suka. Oyo kanga meshe wana. Akendaka congé, akendaka vacances. Akendaka congé. Depuis ayaki awa nazotala vraiment na bi. Nga nazomona ye nga na bi oh. Mama mwasi oyo na caractère ya mama melo oyo aza bon bosize nga moke na meli c'est la joie soki oyoki mongongo na kesazi nga kaka boye te abitili na nga te c'est la fête ombwa ombwa pa papa ozomela te o pa fero mobali ya mama sele nabongaka bango couple boloba po bakabwanaka te omoni bon nga biloko bopesi na moni yango ya papa nga ya ngana na garde lipati nazali garde à vie te naza moto nakokozwa na kolekisa ozomona bakikwa oyo olandi oyebi kikwa nga na balola yango kiagai kiagai oyo olandi alingaki alia mbongo libala oyo ngai alobi mbongo lipati bafero na mama sele tala babelles enfants ce sont les éléphants de mon fils. Ah, c'est là. Na moni na mbongo moto te boseka nga te nazomela bayeli ngai bokilo bolanda nga te na famille babengaka nga lipompa bokilo bokipe nga te na banda komela banda tongo comprenez mon émotion okobalisa lelo mingi bazozwa bango na na kati mongongo nanga elembaka to na meli baza kobala te makambo nini oko oh. Makambo mpo mpo mozoyela koloba makambo ya très important ezalaki awa. Nayebi te yebisa nani Angèle Muluba, aya na camarade ne je toi makambo ya libala lipati. Oye obengisi bango te. Sikoyo makambo mpo mpo bando ozoyekola ozowela koloba. Size ngai, size ngai, size Oh, ngai. osolobi olobi deja esili. Naza na plaisir ya kobalisa. Oyebi makambo ya koloba makambo ya libala te nini te olinga koloba. Bon. Oh. Ya biso tokokende biso. Bokende. Babokilo. Bokende bokende soki tosilisi kaka ozokenda mobali na mwasi balingani ebiso nkoto na kati enini enini yango epuis biloko na bango nyonso to deja baye ekoki donc cela veut dire na respecte bino ya papa mama matière oyo ya linete osingize nga naza moto me naza na nzoto elembaka lembaka me molimo elembaka te nga nazalaka chrétien me baproblème bon ça va soki telefone eleli nakozwa nani allo eza ya yo te ok bokilo merci mingi nakanisi biso tozozwa mwasi na biso tokende na ye sikoyo comme ça botikala malamu. Ah, ngai nayebi eloko na koloba te pamba te oyo tosengaki bopesi boza na faute ata moke te kasi eloko moko ngai na kobakisa esoke moto te. Lokobakisa nini suza papa? Yokana yokana. Na kobakisa moto oyo bino bozwi. Setula eloko nini okobakisa eza na papa yokana setula. Ya yo ozomona nini? Yo mpe ozomona nini? Papa merci, toyoki bino. Problème etikali kasi ozwa mwasi na yo, ozwa mwasi na bino, bokende na ye. Papa bolanda nga te, naza motu te. Bobanda malamu na basemeki na yo. Moto bozwi mpenza. Ozalaka ondire olinga olokanga na ndako oyo. Moto bozwi, bozwa kaka. Ezalaka te setu makambo nini oyo? Naza kodenonse bango. Ata bino mamasobimisa bosise ngai te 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 ezala ndongamalisa bosise ngai mwana oyo tobalisi na vrai dire aza mobulu, aza ndumba. Ozoyoka tala. Nalango ya bolimbisa so nalobi mabe, so nalobi mabe, bolamusa ngai, bolimbisa. Misusu tozalaki entre biso ya biso en famille awi mpe babokilo oyoki bayoki yango. Nandimi te bokota bikotela te, bokodécourage ngai, bokota yango bikotela te. Yoka mwana. Gelo ayebi lingala te. Ayebi lingala to kasi ayokaka te. Bon. Gelo ayoka lingala te, azoka soni te. Naseskize bofana na bino, bomena bakei na bango, bakei masele koseka te. Nga mokolo nalangwaka namonaka lokola kwidia mokolo mosusu bokozwa soni na miso ya mwana mama, soni. Babengango ivrogne mpona na ngai to mondele. Ivrognité, je suis ivrogne. Ça va, papa? Ça va, mon fils, ça va. Ça va, toi? Oui, mais Mais quoi? Je m'inquiète pour toi. Ah, tu vois. Tu t'inquiètes pourquoi? Parce que je vois que tu parles n'importe comment. Ah non, tu vois, j'aime bien un peu. Quand nous buvons, la pulvérise, tu vois. Je bu mon keka quand même. Ça me fait au collège, ça me fait. Bonne année! Président Nico. Merci mon bon. Mikolo ebele. Mikolo ebele master. Omona. Noko babulo petit na ngai edi baranga azalaka na Paris awa na sere na ngai anishi ya ye na Bourget. Mikolo oyo tona baactivité donc mambo ebele tosala babulo yango ozomona nazomona te na palais. Beaucoup trop. Ah ouais, mpona Mo photo solola. Ah bon? Madame, malheureusement pressé mais nakoki biso kaka mwa moke mwasi oyo mwasi mpena Ouais, momi nanga mpenza natia kuna na palais. Madame asalaki nga mpasi trop. Loba noko, loba. Ye soki obimi na nsima na yo garçon moko boyaka trop aza suki ebele, donc namoni nga namoni déjà trois fois madame amonaki aza suki ebele boye, donc bataille moko neti biso kua. Suki ebele olobi? Omoni masako tolobaka trop te soki otie tembe. Oyebi te okendaka boulot, nayebi kokendaka boulot te. Eza Fredi Mputu te. Te, Fredi Mputu te. Mutu na ngai ambassade elobaki Fredi Mputu. Nayebi ke ata soki ebele soki te tembe lobi tofanda na palais, tofandi na palais, osali ke boulot, tofandi mpenza. Donc soki komba aire mutu wana ayaka, naoyebi. Ok. Merci. Merci famille. C'était que voisin. Tata ba ba momi nga de boulot wala suni nga na ngoso je wana susu. Mais mon bon, c'est que ça c'est bien biso. Master nga na olobi na ozala to mata na parler. So bla ke ojo na ya na na ozwa ye. Bon, tokuta madame azela na mwana na se. Ok, master rapidité. Merci hein. Plus tard te moko. Bon, bon tika la to croiser. Ah, makambo oyo namoni lelo mystique nabengaka ve nanga da ya shop aya kaka tokutana kaka donc mystique. Ah, allo, ah bonsoir. Ah veda boni. Mais mystique, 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 makambo namoni lelo, moto na bino ya mosala wana, donc nayebi nde na koexplike yo te. Donc yo moko oyaka kaka oyo otala kaka mpoma nde namoneli, donc nakoboma motu nakoso te. Ba oui, donc nga moko kutu, donc nde naboye na motu na bino ya mosala wana siatula, nzoka nde ntango nakendaka kayu alekelaka na parle na nsima. Ba oui, mpo nga voisin na nga mpenza amonaka bango nde amonaka jona ndenge amataka, ndenge akotaka na palais tous les jours. So nake boulot, voisin nano atimbisi nga nga kuna soki tembe namona ngo ndenge baskiti mpo ye nayebi yebi asiatula pire ane vie mo calme. Nandimaki te, me nga nayebisaki ye lipati te. Nake na ndako, nasali ye piège, natuni ye nayeba soki visite eyalaki. Azebisaka visite motu moko aye kotala te, namoni yango louche. Et pourtant siatula ane akoki ane na ndako ye nango problème te. Mais comment nga nake mosala, aye na nsima, et puis nazotuna lipati azowangana. Soki bongo nabengi mpe déjà sere na ye na ye moko mpe vedaya bomvene lobi tozala awa. So tomoni bango wana tokonamona na miso na bino, bokomona mpena ke ye mpo momi wana azowangana ke moto ayaki na ndako te. Nga namona ngo louche, ata yo moko yo moko mpe eza louche ke nga na die boulot ya ye na nsima. So momi abisangaki ayaki mpe kozwa eloko mobo, d'accord, asanga ko ayaki te, pourtant nga namoni ye plane akoti na ndako. C'est qui? Senga. Senga. Ah, maître. Asisi mosala seko kaka. Eza mpenza azo embrase, akoti na ndako, akoti na ndako, akoti. Tokende kaka kofungola porte, tokende, tokende, bakangi ye, bakangi. Ok, c'est bon, tolanda ye boye, tokende, tokende, tokota na ndako wana boya. Nde nayebisaki yo, il faut pesanga mbongo wana, mbongo wana na kofuta baperike oyo. Ah, je t'aime. Olobaka se koyebana, olokaka se koyebana. Benga mbila tika na benga na mbila Alingaka bongo Frère, frère, nana mabe te, naloba boye esanga na pasi, naloba niongo nao te, mosusu nadefaka na kompani nazosona te, nakoma niongo niongo, bato wana nyonso bakoma komenase ngai, sikoyo moto yango nabengisa naza na intere te. Nabi mpo na bongo te, lelo naya na oyokela ngai yango na esili te nabi nyonso to efota mwasi. Frère, nasisi te, ntango akomi ofréquente bacamarade oyo nga aza kopekise na ndako oyo baboyaki mabala, nzela bamemaki ye yango lelo ekoteli biso boye mpona bacamarade toboyi te. Bacamarade nabi kotata nzela losambo osambelaka te, pa paster kizemina mpo bongola makanisi na yo, alingi te masanga, bacamarade bamoziki. Wana eza argument, ozomona baargument azo avance. Frère, nakoma kolamisa ngo basemoule, kosokola babasani, kosokola gelo, nakoma lokola misa makasi ko wana ya misa makasi, misa makasi, misa makasi yango wana nde yango wana ekomi soti na niveau wana. Famille nango balobaka mpona ninga olobela te, famille nango balobaka, ozomona naomona mosala te, bokanga ye ko frère, nabokanga ye ko frère, bokanga ye ko frère, bokanga ye ko frère, Atiki biso na pasi. Mawa malekelinga. Liwa ezali na ndeko te, mwana te, mokolo te, tokomi lelo kokanisa kale wana akei ye. Ezali mpe likambo te, biso mpe tokolanda. Liwa ezali na ngonga na yango, lelo ya yo, lobi yanga. Nayekolaki na bango babeti minene ya lindanda, batiki ngai na mpasi, mpinzoli etondi na miso.